bokangi photo na petit wana eloko esenga pasi petit aza posé petit wana aza posé tala photo wana petit aza mabongo na poche aza posé eloko epesinga kanda yango wana fali artiste munene oketiele maboko boye pardon monsieur Timba aza musicien oyo aosala biso ne aza musicien oyo azo mema mboka wana komona eti na batalala ntan wana bana na biso toyeba bana mais aza star na biso munene bana tie réalité oyo emonene na photo wana po nga nazo juger kaka photo wana papa petit na biso non subi afandi posé mabongo na poche posé eloko epesinga kanda na loba na photo wana yango wana posé fali bongaka omoni ndenge inos bi afandi ebongaki fali nda fanda bongo inos bi nda chat 2 points mais ngai ka musingai fali nda ke chat 2 points na même si walo ba photoshop so za photoshop nako ni ma photoshop a marque wana te po so tali nde ba telemi wana ba talani ma mutu ya photoshop te ndenge bakendaka basombaka ba trophée wana bakopelaka na ba trophée wana oza télévision moni oza baola na Coxy mana po azoba ba disque d'or biso to mona yango omona yango wapi disque d'or tilelo ezakaka o président so facha baki to ko funer le passé te mais ya ba comment fuyer le passé à disque d'or ti c'est le disque d'or zo bimakati so ko lo ba omoni dynastie nalandaki yango un peu na mozindo te mais nalandaki dynastie wana omoni faire de nature na boki le na ba fleur ba frère ba batuma bana ba to benga ba grand esprit un esprit moko boye pono e bango kaka il faut ça muto poza muto be esprit on comprend ko ba vena biso wenge bonga ba sala ba rêver leki na bango asale loko wana yango nde to benga esprit wenge yango nde fo ba lobaka banda lelo fere yango nde ba benga esprit wenge o ba lobaka na esprit wenge wana c'est des taureaux o nde osali oyo il faut que ça va venir na biso ba JB ba Wera ba Blaise ba Dolph ba wana revaga wana tika la coste wana revaga na donc omoni la coste aza mutu mote te la coste la coste maman na revers omina sensi te kingongolo mo la pétrole mboka courir zali usana succès pétrole kingongolo na mboka courir ali succès la rate karana sankara de nature so zolanda sankara oyo bela attention pam donc ngai so netinga so neti muto wanga so sankara liga finga so na landie c'est que na muto bela attention. Bonjour, bonsoir, bon après-midi, Bambote, Nabalandi, c'est ça par le news, la vie déjà
non bato patient bazosela na poko pesa makambo manete sololaki pesa makambo za makambo yanga ndeko en tout cas napesi so mbote na ndenge Congo bosaka reconnu baolanda yo mbote esala mbota trop quoi na ba oba na mtongo basuka ba bonjour ba ona après-midi bon après-midi ba oba na ndenge ba soir ba bonsoir quoi na sepeli komona bino susu noko na bino yaya na bino leki na bino frère na bino tata kulutu na bino leki ya mama na bino leki ya papa na bino mwana nkasi na yo yeyo quoi. En tout cas, merci de mon visa Schengen et salut bien et on a dit ça par le King KBA yo le visa Schengen a kenda rapide yo que en tout cas King KBA na si yo mo déjà visa Schengen et on a tous en aille donc merci en visa Schengen balbi ba bengi on appelle visa zo mon na té abunga corsi bolo kana souté a kenda mikili a kenda Congo to zawapi pour répondre devant ba la premièrement na bokele no ba fleur quoi na bokele ba fleur moni na ba réseaux sociaux ba bêtise côté trop quoi ba journaliste muso ba mfuati ba yeko bebisa na masolo na kati ya monde yango biso ba mbiaka to sala to benda na no to tikela bango espace yango mais espace on to tikeli bango to moni ba kokina bango ka ngo te quoi yango na fona na palais na suis fille ya Rey mystérieux nayoka ka Rey Achille chengende ni position mabita na bien abizwa na mutoyo na no bisuna ni wana noka mbala moko koksi libenda shanika talo quoi ya monde sengi quoi ngabi monde sengi talaka ke o équipe de base o équipe de base soko bengi boye c'est que maintenant mo qui les réclamer quoi pour cause un journaliste le rôle yo na ba que le rôle fleur à trop merci aspect c'était mai tout ça na boss pe kolo émission oyo so boye baka été producteur à makasi Rey Achille donc yango balingi to solo là donc makola milai 1m99 donc défaté problème na ye boye baka te mobali azana mbongo malingo fanda suite trop mabendeka yangwana Achille Achille on assure visa Schengen ma sepeli à trop babetelo maboko si za pokala tout c'est danger toi na actualité oyo des na Congo to moni faire rigola balobi faire rigola aza na studio azo sala atundaye oyo samotili balobi on est à secret ba tout et c'est palpite na nenga motili la bise de comme film na mama comme belle comme rigolo na fort yo moni on par rapport ya comment on a le faire rigola na Emilia Dias de Mingongo comment on a fait rigola na motonaye je l'ai mis le point le bon moi et le moi ça bon omoni dynastie nalandaki yango un peu na mozindo te mais nalandaki dynastie wana omoni faire de nature na bokele na ba fleur ba frère ba batuma bana ba to benga ba grand esprit un esprit moko boye pono e bango kaka il faut ça muto poza muto be esprit on comprend faire azana aura moko esa makasi azana aura oyo o ba fe na biso ba jibe ba kina ona wenge sikoyo faire azana ngo omoni ko so likanisi wana ko sangisa baninga bosala bozwa bakota na kata ide na yo epesa me na mututu te epesa me na mututu te ba fe na biso wenge bazwa likanisi wana te mais jeune wana a préféré ko fanda ko zo makoki na ye ko sangisa baninga ba participer na album na ye mais ba tia ba chanson ye pe afuti bango on comprend ça déjà eloko moko et ça là qui bien eloko ba ve na biso wenge bonga ba sala ba rêver leki na bango asale eloko wana yango nde to benga esprit wenge yango nde fo ba lobaka banda lelo fere yango nde ba benga esprit wenge o ba lobaka na esprit wenge wana c'est des taureaux o nde osali oyo il faut que ça va venir na biso ba JB ba Wera ba Blaise ba Dolph ba nani bangoko bale makaba ba Didé Masela on a la quantité ba vient on a ba regretter mais ba mon on dit que non y a 5 interventions rapides par rapport au monde la vitesse au fali à mimaye il y a ba 10 d'or
ya ba featuring ya mangembele ya monika te wana ba rêve wana problème no ba problème na Congo ndeko na ngai Corsi yo journaliste munene omoni eloko so boma Congo bongala kompana Congo ba na distraction makasi yo ba yaka bakosaka bango ozoma biso to libanda obeyi bango ba trophée oyo soki to bandi olobela mamba ba trophée oyo yo misa bato ebele mitakala ba David Mosso balobaka yango ke basi babimisela biso na poite bato bayebaka te biso tozalaka na David Mosso awa na Cape Town ayaka tourne mo na Cape Town awa toke tomoni tofanda tosolola David Mosso atekela biso ba scène tout ndenge bakendaka basombaka ba trophée wana bakopelaka na ba trophée wana Coxy bana po ba disque d'or biso to mona yango wapi disque d'or tilelo ezakaka au président so fâché baki to ko funer le passé te mais ya ba comme fuyer le passé à disque d'or ti c'est le disque d'or zo bimakati so on va beba kama te na lobi na ça c'est ça que todo solo là au moni te ngai Simba aza musicien oyo awosala bisone aza musicien oyo azo me mamboka wana komona eti na batala lanta wana bana na biso to yeba on bana mais aza star na biso munene on bana na osane mission comme ça c'est eza vérité moi ba vérité mususu na bia shila zoeba on ba vérité mususu ndeba ya on a bika batu na kisasa bana distraction on ma batna distraction on moni tema distraction leki makati on azo bisayo dayoka yango David Mosso aloba na biso tala omoni bato wana libanda biso na mboko to na complexe ba star américain te ba grand star ya raté so na mboko yo tokendaka boye na hotel bo solola na boye tomona ba Stumbi doki awa tomona ba Elton John awa tomona ba star ebela to solola ba kachera américain to fana na ba The Rock to fana ba bo solola omoneka ke normal David Mosso azane mutu mais aloba na biso ka ke ezana ba secret za kana sima ba trophée wana c'est que nini c'est quelque chose à la nini bon c'est que tant mutu alobi déjà que secret papa corruption mususu pe mutu mususu pe ko sele corruption ba pression mais yemo zo ba ke magena zwi biloko na maboko mabaya na nga oyo mais na sombi yango ndeko somba ozamba yo yebango ke niveau wana ata le robo yango pona bosangani na winde bosangisi ba master ba costa boy makambo te yo wana revaga wana tika la coste wana revaga na ye omoni la coste aza mutu mote te la coste la coste mama na rever omina sansin te kingongolo mo la pétrole mboka courir ezali osana succès te pétrole kingongolo na mboka courir ali succès la te ozomo na logique te oza na to solo l'émission omoni be mission botonga ke zonga oza to sala dialogue mo professionnel on peut ya te ke eza te ke to tumba batute to so ba réalité zo tambola mikolo ozo comprendre donc kingongolo soki courir ça papa na mboka eza na free d'ici bo so mona kingongolo eza te ozo mo ya ona bike ya masolo mususu papa jeune oyo boyebi ke force a wenge muninga su courage aye abengi bino papa ta kutu babiko za muté ya mabe yango ata kutu babiki yo ki akomna niveau benga na we ransona ya yo monene ya baba bengi we ransona ya te wala fe na bango omoni bénédiction ngala omona ngo ya bénédiction soki babengi pena we ranson nena ebeli ntone yangiama nena ebeli ofza okeni Sankara de nature so zolanda Sankara oyo bela attention pam donc ngai so netinga so neti muto wanga so Sankara lika finga so na landie seke na muto bela attention muto wanga so Sankara alobi na TV na komona nga na swape c'est courageux a zo fina ye na nenga courage mais na nenga logique des choses so give ma ba bengi wera nena ebeli de la forêt nena ebeli fena de la forêt so ba bengi wera ve nena ebeli yo yangi ya mamutema malamu sala nango ve que no participer au pesa petit no lupamboli wana quoi et ça la très bien kolana na yo ba fano te ba sala rapport na maison merana yana ba vrai ba yaka na bango te yana ba faux ba vrai ba yaka penande ba pembe na bino wana akozalelo pa na yo
omoni na maison mère omoni na BCBG omoni na ba quartier latin na ba viva banini donc biso toyebi yo ndenge ozalaka vie donc so petit no abengi yo oye otia ba maboko bazwa bénédiction na yo et ça la bien vu ça un plaisir na moni on ça fait na jeune moko outi da na fait du sida wa jackpot ah non quand solo ya petit na biso na jackpot on vient fongole maboko ndimi featuring ça lui fait plaisir na fait du sida habiter pour moi commentaire pour na ça moi bien jackpot o ezali Schengen passeport mikanda poto quoi Talaka que na beti ba lele ya collection 2025 au Brazzaville ka muto yeba ke seke lele quoi ka Brazzaville surtout ka Brazzaville Schengen na beti lele ba 2025 donc awoye bisa malamo bango na ina ba lele na ina journaliste le plus talaka ndinga télé to esiko na boss alo bakate Achille do ya lo bakate mais surtout to la kisoye mais tant okaki na okaki sango oyo jackpot wapi na jackpot Sukobana qui ça va tout na yo jackpot et la qui c'est nini et là mon anglais on s'en prend to so ba trophée le trophée monsieur dans systématique donc te na pesa non courage na petit na biso yo talaka zo la fierté Afrique du Sud mobimba premier artiste yo qui a osé talaka l'homme qui a osé OK mon a fait une chose de la forêt Aza premier artiste parce que bandanga mana ya bamboko to bandana bana Congo mona ba sud-africain moko to masa mabana Afrique du Sud aye pena ça featuring na kini fana ni semo rola netu ba ouais RGB o Kofi et la jackpot donc pe aye mamboko ba 2012 2013 donc ala mi comme non par rapport à ba o ba masa tu pas tamba danger par rapport à jackpot en tout cas 2 ans na cima toujours pas le qui ga mikanda dani. Donc il faut pas oublier quoi. Donc na ça ya na nina lobake flambeau penda ya South Africa nyo soto tena mutu na yo. Donc ça la biso plaisir quoi. Ça la biso na plaisir. Félicitations. En tout cas émission na bino boyebi ka ndeke c'est une personne madame on quand de se voir toujours avec le ba. Na auto mon appel nani fallait auto négocier na nos binalité. Et comme ka pour na parce que pour na idéologie à ya ndenga moni fere to ndenge nini yo mona ndenge na moto ba mbote ba bio mo na yo mona ke ba mise congolais bo mo blaguer na biso o so na ko mo lo na colère biso to ba para to ba responsable to fana na ba télé to tala ka ba télé to mona ka ba buzo ba na bino ba artiste mise bo mo sala biso enough is enough to lembe ba bêtise wana na mona crash moko kutoka likawa Inos B amake Fali Inos B petit wana boye Fali bata Fali baleki Inos B mais on a uti ko mona yar mo boke ba na bino nandeni te ya o be na fo bisa mise congolais bo mo blaguer na biso trop ça clair parce que OK bisa misien ba bourgeois ba la na ba te ko sala bourgeois ça ko sala maele pete o mala muzusa ko sala mbongo mena moli na milie na biso mo bo bimbika zoba Papa, yo un Fali azab to benge bendele ozo mema pour le moment bendele na biso drapeau à Congo. Soit-disant. Merci pena pona nengo bongi singa. Bokangi photo na petit wana elo resenga pasi petit aza posé. Petit wana aza posé. Dans la photo na petit aza mabongo na poche aza posé. Elo repesinga kanda ya ngwana. Fali artiste munene okechele mabongo boye. Pardon monsieur tout ça là. Toi ba wana l'idée ozo ba. Attends l'idée attends misena apuka kabaki là aujourd'hui peut-être poser dans raison de minimiser Fali na minimiser Fali te mais na pesi réalité et mon na photo wana pour ngana zo chiche kaka photo wana papa petit na biso no subi afandi poser mabongo na poche poser et là pesi nga kana na na photo wana ngwana poser Fali bonga omoni ndenge inos bi afandi e bonga ki Fali nda fanda bongo inos bi nda chat 2 points mais ngai kamu singai Fali nda ke chat 2 points na même si on le Photoshop so eza Photoshop nako ni ma Photoshop a marque wana te po so tali ne ba telemi wana ba talani ma mutu ya Photoshop te papa te to le ka dossier te pa o problème nini yo za journaliste munene o ma nini so tele logo wana bato ya Fali tout autour ya Fali o bazalaki na salle wana o ba kendaki ko sala shooting photo wana tant ba kendaki ba tali yango et sobi bango donc on moni victime babenga ngo victime donc bosopani
À côté on a pena. Bosopani. De bossa le so effort, bolongo la bi oyo. Pour bi mabe koti bi. Biso ba media mutu melekeli biso. Kana tamo mukebe basali nini ko ba kanga mama ko to dano polémique ça va manquer. Puis à répondre pe ba ndinga ba système obi ka ndenge ya mobuka betaka. Mais na comprendre tellement mo ko ka bon ceux qui exactement les bolo ba photo, c'est comme ça. Kasi on a auto biso journaliste amunene. Na bi ke boss achila zoyoka mamna luba. Amoni azo seka po ya zaka bo azo seka malinga ba monete na caméra. On va la logique des choses. La logique des choses. Ba mise congolais ba mo blaguer na biso. Bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Allemagne, bana Suisse, bana Kappa, bana Johannesburg. Ba mise congolais ba mo sala na biso. On prend do bomo so biso kwa ba fanatique na bino ba meloma na bino kwa bo manipuler ka biso la télécommande o jiba loba télémagnéto ko do bomo mi biso na channel na bino bolibo mema biso to la na bino na channel mais ba biso ba esprit za makasi to bo manipuler biso siko on pa ya hôtel bon na TV ba sali ba poto apoto to la muka to moni va photo ba on mibale siko bato yo bazaki na ba ranking o batiki ba na ba ranking est-ce que ba yokani bato ba swanaki bato ba bundaki est-ce que ba yokani wana question merci bato ba répondre merci bena au moins est-ce que ça bêtise ezamna o ezama bêtise moko boye do ba responsable bena ba responsable bena ba parent ba ko to nga toto soutenir so ba bêtise à marque mais quand on a c'est encore merci parce que yo komba na masolo ba TV na mboka o YouTube ni exactement na basidi na mboka oyo sala na kimia oyo ceux qui maman appelle au musika tala na ba nord il y a aigle de l'éternel 5 kitoko aigle de l'éternel en tout cas moko pasaki na ninga bakapa awa mais Schengen na kinga aya na nto so boso na Schengen to pa donc ça linga plaisir makasi Schengen na to japo na mke to so mo mke na musique mboka oyo wana to tina Congo to so mo mboka oyo mo évolution ni ba ya ba noko ba serre par rapport à la musique. Bon, merci bien pour la question. Journaliste le plus favori quoi. Il y a monde, il y a Kappa, il y a Afrique du Sud. Merci. Au moni na lobango na changa mai na munokote na okanga sonite. Na mboko toke no musique kufa. Communauté congolaise. To na musique te lelo ko to fana penake balele balele betama. Taka ninga beti. Ke to beti nga balele. Boka ndule de yate mais nalobi ya ezana ba ndule musu ba figure musu soke bimi bato yabi ke ndule beta maki yana bato musu so ba paraître bato yabi ke ba shiri ba bimi mon madame azana point balele beta miya balele beta mado oyo po de chameau ya all star ya mabe sikoyo ba popoli yango boye balobi ekendule ya dala to beta maso mususu wana ba distraction ko chauna mutute misika ya late ya te tika to so nyaka fali bon yo no zana ba distraction ba fali les aka basi misaka ya zone misa to to mona ya ngote siko faire rigolo ndez na sangisi bato bona amoni fali mema ke ndenge ba le fali dit c'est d'homme et ils a pas c'est comme ramener aux obimba place nous sommes biso te na lobi na bandela susu au moins une photo classique bato population ba tala biso ba bazo bate na bige ba parents ba ofana ndaku ba responsable ba ofana ndaku ba président ba ministre ba olanda biso on prend na lobi boy na lobi teke eza ya faux o eza ya vrai na lobi boy na fanda ki to fanda na ba producteur ba produire bango o ba sala ba production na bango on pas alobi na biso boye ke mukolo boye ba vérité oyo ezaka na sima ya makambo wana ba trophée nde bo tika oloba sute ya ona vena nga emene ya molimo ne pe mala kimia lobango ba trophée tu ya ba congolais ya lukuta nana leka na teva telemela on a place en ndimi yo mto emene makasi ko yo nde te balele o Brazzaville o so Brazzaville te ndeko na ngai ko ka soni te tuna ka Brazzaville balele ngo la kisinini awabete lisolo
Bon, moi, encouragement pour moi, féliciter Ndenge Frère Sali et l'autre, bon, et l'autre, moi, un plus qu'on a bango et ça la moi bien. bon, et l'autre, je suis na tumbana un peu comme ça va faire pour moi ndamba. Dans d'autres tumbana. Na tumbana na faire, na tumbana bango po. Omoni bande ko ngai ya dynastie. To fanda na biso ka mam na lo bake bino mise congolais bon mo blaguer na biso. To fanda na biso wa Tamka comprendre les fils. Bo fanda na biso, to fanda na biso wa ka bino moko boyeli biso ka na TV. Dynastie. Loko pe to na biso ba to pe to fongola la meko mitema to ndimi bino. To sa neni. We welcome you all of you guys. To beta bino suna moi o compliqué bino mo anglais. On comprend. Siko tango boye boche banzembu, oyebelo bo salo soko bimi. Ekozala bisa le maki, ekozala bisa le maki. Na bi o simba. Na lingi toka bombe mabiso na ba distraction teke tango ko vide, bo bando swana, bo bando ko benda naka, bo banda bozo biso siko boko tsa na polémique sur la dynastie. Tout à dans la polémique ya wenge 4x4 tout terrain. Il y a maison mère na BCBG. Et même biso sika même biso na ti lelo muta ko longola. Tokoli nango. Ti lelo sika batika biso na muta ko longola ngwa zalaka te. To boy susu ino subi baningi ba kota biso nango esimba te. Fere na fali banga ba kota biso na buzo bana esimba te. Boselela biso misika malamu esaka lokumu Kongo. Papa, to pesa Kongo valeur ko, to pesa mwa mboka na pe fierté nango ko. Donc nabi ke bo se pelisa biso. Nabi ke ezele o moyo sama ya bien. Fere zalana bandeko na yo na idée na yo oyo bo memango dynastie 1, dynastie 2, dynastie 3 et ça na suka nango Kongola na ba fie na bino na pe sala dynastie 4x4 BCBG tout terrain. Ola musabango bo ba fie bana ba distraction. Ba fie na biso shiba koma na yekaka ba ya mamoto. Via comment c'est qui bourgeoisie. Salvadora via comment c'est pas qui bourgeoisie na ye asangina na ye mbongo ekoma nango. Donc to pesa to biso to soutenir yo. Na bourgeoisie na yo wana. Via comment les bourgeois. Via na biso de la forêt il y a comme mingi ko ne États-Unis atali be exaucer après batindele fumbwa na bandunda na bakakol bazongi. Donc ba fait na biso c'est les bouba omo le gars na TV ko populaka batu. Donc Vena biso Adolphe, mes condoléances vena faire ya mère oh bana kapa quoi. Yo za moko ya biso. Au terrain na yo donc mes condoléances. Wana mère na biso moli monepe mana kimia na sepele ka ke olelaki mama na ba loboko mama. Olelaki mama na loboko mama fait. Te na sepele ko olelaki mama na loboko na olelaki mama na loboko mama. Oleli mama na loboko mama. Écoutez pièce contre pièce. Na sepele ma félicitation. Ça va bien vraiment, et ça m'a bien donc talara yofe. En tout cas, merci vraiment ça n'a pas va au soutenir la main na bossa na rabinote, hein. Cédric, hein, Kadima. Yo ebiga isko ça na Kempton. Yo amoko. Osungama ça notre on appelle Ndeka Mikolo. Massa no mo bogar ya mignon, ya pembe mobala pembe hérité ego balobi international yo on va la bien au ba tout va se faire la ero kitaka au bon ça va fait massa na moko ye moko susu Patrick Ilunga donc yo ebikaka na habité Mikolo pe on a plus en condoléances makasi au nazana ngombe ya ser mon live vraiment. Oh, mes condoléances ndeko nanga pe. Mes condoléances pena donc à mon limite pe manakimia. Donc on va au moko après ça encouragement pour la famille papa. Devant la 1900 de ensemble comme Mouchagasha, garçon Mouchagasha, petit nana Stéphane Mouchagasha, vieux nana héritier Mouchagasha dans ba Mouchagasha nyoso. Aussi avec la même ensemble. Nous tout va dire, nous sommes dans la petite vie. Nous avons namona kiango na page na yo publier kiango donc passe makasi yanga ndepe taka baliwa to clôturer na mambo to kufi belle fort mamboka o pe chouchou yo ebi mo pe ngene ndiso ba beta masasa mais la poison wa sala bo to lo banini par rapport à mambo. Merci Benan de Gonangai. Yana bakoza ozamna journaliste pour la question bopono mona journaliste Benan
ya ba fois tu va tout nango za moi rare te côté na félicitations bena donc te na sepeli ya bandeko na ngai tant ekomi mabe ndeko na ngai bozwanga pena bien nayebi ke Achille ndenge aza na président azomona déjà tant ekomi mabe ndeko na ngai tozokoma na temps de la fin moto obala protéger libota na yo on a nos balités zo ba discipline sur na vie vous comprenez mutu muso ça donc papa to ba communauté na biso to kufi to kufi na baliwa mususu ya ba mort subite ba to ameli ba poison bandeko bazo ba shoot bandeko mususu pe na mwali kama muke bazo kabona na mabala elo na osenga ke mutu na mutu ebe sika nini atie makolo onyo toto osala yaka vanité toyena yana linga ba journaliste munene boye to pesa mino pe moi conseil o tuto wana ngo balele bamporio eza na oka vanité conscience respecter muninga na yo respecter mwasi na yo protéger bana na yo toujours nzambe azala toujours na première position moto likunya na moto te moto pe jaloux na moto te moninga sombi kar betele maboko moninga bali betele maboko kwa pona ndeko na ngai asombi kar ndenga lati boye nga ke simba kisi nenga shila na kara kemba likolo wana biso ke simba kisi tande baya ba perdre vie todo sila baya ba do perdre vie la vitesse donc on ngala lo baka yango wana mes condoléances na communauté oyo ba perdre potoleli mingi toleli mingi ndeko na nga toleli mingi toleli trop to sala nini to sala effort nini po pinzo le kita sute toleli pena trop Mikanda merci à Boyoki en tout cas toleli mingi yango ngano mikolo soto beta ba sujet bolo to solo la analyse tous on travaille ba notre esprit ce qui le logique c'est pas dire que le la ligne dans le bon là autant sur la ligne dans la police autant sur beni na okara phone moto pa ya beta sur to kamo écoute ah ba tamoro mara beaucoup tena moto moro boya ah yo même dans zelo on est dans pour le camp pas au jika sur moro boya et ça bioko moni nzambe abinga kumba biso yemo ka mettre à temps de la mort c'est vite va ramener comme yemo de non c'est sur ma famille na communauté mobimbo ba ko feli wala ba tang na biso ça monter en tout cas je suis gagné assister à que si émission na biso l'article le même espace moi banga moi mbote pa ya batu na basala ba yo pour poser la batu basala ba Jésus pas dans la basala que pas tambola na batu donc on tata moi 5 mois bo ça la bien poto sur canal OK toutefois toutefois premièrement na commission nzambe yaza mettre à temps et à circonstance quoi souffle de vie autour yo to pesa na biso mbongo te to pesa na biso pe million te quoi on comprend pour bato ba kufi ba leki biso ne l'autre to leki ba pe ne l'autre mais merci premièrement merci pena na libota na ngai quoi famille pasi mobimba bana vie féroce so ça moi na vie féroce te na obwaka yote donc moi bana vie féroce tout o bana poto o bana kin o bazana ba Afrique du Sud to saka together quoi to saka together one de famille on prendre oyo moko na bino guerrier soda makasi hein donc na sala na Afrique mais identité mon biaka en Europe on comprend voilà côté na bosani soute côté maternel na ngai mudinga famille mudinga trop tout na bokeli bino ba fleur ebele talaka bino mère na ngai ngoya Thérèse na bokelo ba fleur quoi na bosani soute famille Salambi boyebi talaka bino sans oublier mon pote de tous les temps de tous les jours de tous les nuits de tous les matins
On a séqué le sous. Ali Moubengaï quoi. Mon pote. Na bosani de Zumba. Zoubele. Mana Bela. Na bosani soute. Mana Paris. Paris yango wapi? Bana na biso Wembek quoi. So na moni staff a Wembek. Na bosa na bino te. Na mona ba Germain Ngobila. Jamais Mambika na zoda na toi. Na moni ba tomber na Wembek ba rebelle. Dosé bango non. Ba Wembek ba rebelle tellement. Bon ça va pas mission moko bino na bino. On appelle na pesino tout batu soutenir la biso surtout na Congo de Sakarakon News. O botala la biso, o bofinga ka biso. Surtout ngai loyebi nga nga ba finga ka pona. Nous changer, monsieur botika biso bongo mabe. Ba mettre nyo surtout o ba protéger encore na rive partout. Ba mettre bo soutenir la biso, o bozala ka no bongo ba ko di parler parti. Pour la garçon na bino. En tout cas na c'est nous merci ba mettre le fond kasi, na mettre anglais en tout cas. Yango yo champion raisin qu'on a fait quand on a awa na ebike désolé pas déjà non il faut que je bête à 4 champion raisin donc yo ebi bo centimètre guiche kabeya babi de king babi Guy Travel ba mettre kaka babi mettre papier bunker yo ebi ka expose ali mettre mo salut à mettre couteau mbeli mettre couteau yo ebi expose ali mettre corsis à mettre dada, à mettre tout, à mettre chacal, mettre cibor. On en a un mettre cibor, en tout cas, on a fait tout, merci et on a maintenant 3 boss, pour pas possible. Donc, on a bossé un peu Jerry Manzanga, Balobi, Nicolas Babino de Titi. Oui, c'est là, c'est des cas déjà pour toi. Hein, Jerry Manzanga. Bon, boss, ça zappe meni. La bosse sanité, en tout cas, ma bosse pour l'équipe de Achille. Ah, qui me sait ma bosse, moi, on a encore ta place au maire, le rôle accueilli. Achille, il a gagné place. Akbaï. Achille, tu es bien moi. Il y aura comme mon ami Colo. Bakbeya. Papa Katambang. Achille akangi bon. Hier c'est une émission na tika la garbe donc il faut tant que on a mettre pause toi solo libyen elengo yo talaka elengo yo elengo yo ya tongo munanga ma ya tongo to sala talaka elengo yo donc okoleka wapi donc yo omoni bino na bi hôtel ango bokende bokofandela biso menabi elengi oyo ça n'est pas possible. Il y a mon King Zuma Kawaya, Babi Wakanya. Balobi ba fion. Zuma Kawaya. Babi ba fion. En tout cas, Achille Rey, yo yebi masanamai. Tiens, loba au fond là est bon ton nom. Ah, Achille Rey. Donc on est les qui non normal. Donc oui. Au moins neti ba côté wana, au moins nde ba côté na ça donc de salut bien donc. Et ne kotoka.